Bonsoir, bonsoir. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. C'est Kotimino Natongo, bonjour. La personne se tombe na Congo na Yesu Christo, nga mama no Suzy Florindo. Lelo ezali jour na biso ya suka. Oyo tokokisi mikolo na biso akondimana na nkolo. Ti la fin du mois, donc le 30. Et la petite Zambé, merci. Aussi, c'est le 30 pour nos côtes à le premier. Donc, le reste à 10e jour, na biso. Kolo apambola biso. Kolo apambola moko na moko. Oh, tozaki na bango toujours na kati na programme. Oyo, Zambé vraiment akanisa bino. Ako saposa bote ya motema na bino. Yango lelo, na ekaka toujours pour tout sur la mingi sur la parole de Dieu. Pour la kopitala, oyo ba longi. Et le connu de l'accent biso kolonga donc tolonga toujours na le banzambe za ko confirmer biso parce que le banzambe za moko Yahweh le bana loba jamais et zonga ça et ça la fait nango donc la bonne c'est confier que pas inaye en tout cas bazala qui de cité oza vraiment montant le pamboli oza vraiment monter Senghor oza vraiment monter oyo azo se pelisa motema na nkolo na ba oyo tozaki na bango pe na bango bakolanda biso toujours après. Alors nazali toujours maman Mano Suzy Florindo, nazali toujours visionnaire ya Melchisedek oyo ezali association toujours pour la tina la biso ba maman et puis bana et surtout naza basé sur basé vraiment na parole de Dieu. Pour la tina na ko bondi ça toujours mitema ya ba nzambe o baza kolela o baza na pasi to baza na mitumisi to ba o baza la solution parce que solution na chezaka epa na Yesu ezaka kombo moko o epesa biselonga tellement que pesa mama Suzy elonga yango na epe na sepela ki toujours ndenge nga na zo elonga o na kombo na Yesu na ngipe bino pe bozo yango to kota ki toujours na bonde na biso il y a 10 jours. Il y a comment de la toujours à partir il y a 0h, il y a 1h si la deuxième école a comme ma biso donc ezaki toujours kondimana o kolo a chaki kat na ngapo na kopesa ba mama yango na ko remercier bande konnyonso oyo tozaki na bango to ba oleso baza kolanda biso to ba kolanda MGS, donc Melchisedek, Justice et Salem. Donc Justice, c'est le bami la carte na mukanda na Hébreu chapitre 1, Hébreu chapitre 7, verset 1 à 2. Donc tozande wana la plateforme na biso evangeli wana na verset wana. Alors Zambé apambola bino apambola ba mama nyonso toujours on va soutenir nga na kati na musala oyo. Oba soutenir papa ni surtout obaza toujours ko soutenir ngai na kati na musala oyo pe basali ni surtout obaza soutenir na kati na musala oyo pe ba yembi nyonso oba ka soutenir toujours musala oyo pe ba ndeko nyonso bazo soutenir na kati na l'évangélisation te na kati na ba pub na kolemba te ko remercier vraiment en chaîne na biso ya Africa News TV oyo ezwaka toujours bolingo toujours ya l'air nyonso ko lancer programme na biso to ko lancer ko lancer ba image na biso na site na bango donc Zambé apambola vraiment mingi ya Africa News TV papa Flore Zambé akaliso mingi na lingio mingi mon fils ozali kabo pona nga ozali pamboli pona nkolo Zambé apambola yo na musana so sala poete mission na Zambé ekende musika. Alors merci beaucoup tokomi na tango na biso yango na ye lelo vraiment. Donc avant de côté na kati ya période de l'autre otanga ka biblia ba verset oyo ezo ko confirmer biso que 10 jours na biso toza déjà balongi likolo na yango. Alors pona ko banda yango na lingi to bondela muke na kombo na Yesu Christ. Papa merci Saint-Esprit de Dieu, merci Yahweh pour la cause na biso bandeli kino suka. Merci Jésus na misala minono sali biso pendant 10 jours. Merci na loboko na kokama, merci na assurance, merci na bénédiction. Merci Seigneur Yahweh na guérison. Merci Kolo na nyonso saeli biso. Okumisa mosanzo la merci Seigneur ko pesa biso assurance ko bandela biso vie mosusu ya sika histoire ya sika
na kati na bomoi na biso na mbula tozobanda lisusu Yesu okuma mosanzolama mpona bolamu na yo. Merci mpona baplan merveille na yo oza nango mpona ntina bomoi na biso na desine na biso okumisa mosanzolama. Merci na loboko na yo na bomoi na biso et surtout na bolingo na yo kopesa ngai liloba na yo kokota kati na nga mpe kopesa nga force ya kozala liboso na yo ya kopusana na makolo na yo papa mpona kozwa toujours yawe graine to mapa mpona kofaire circuler yango kokomisa nga panier na yo eza kofaire circuler lipa na kati na bana na yo okuma mosanzolama natiki mpo kolisi na maboko na yo journée na biso suka na maboko na yo présence na yo na koleka ezala kati na biso esoso liception liloba na yo tokaka kocomprendre mpe totambola nango parce que ezali liloba ya victoire liloba no ozali liloba oyo oyaki kati na mokili mpe olobi badimeli yo kokota kosepela na bango ete liloba oyo ekobima ekota kati na motema ya ndeko moko atambola nango ezala cache sec po atambola nango toujours na victoire oyo ekosepelisa bomoi na ye nde oyo ekosala ye en contact elongo na yo mpo na libela ti kozonga na yo mosantu okomisa mosanzolama nguya nyonso ya bokeseni ekoki kobebisa to koyiba liloba kobalola na olenge mosusu na kombo na Yesu nazokanga yango kobaka bisika bikauki ezali nul et sans effet au nom de Jésus na tango bobele présence na yo présence Saint-Esprit na yo yango nde konduire biso dans le nom puissant de Jésus-Christ. Alors Nzambe apambola biso na kodimne muke musique oyo ezali toujours album à moment Mano Sylvie Florine boko lukanga toujours na kati ya Amazon bokozwa ngai bobeti Mano Sylvie Florine et puis titre album nangeza yawe simbanga makasi psaume 118. Alors Nzambe apambola biso. Merci Seigneur. Tokoti na kati na na biso na sepeli mwana tanga Bible ya kati ya tablette nanga pour la lumière. Alors lelo tozokende toujours kopesa Yesu merci pour na journée de ce 10e jour ya victoire. Alors lokola azali Nzambe apesaka victoire pe assurance yango tokotanga liloba na ye oyo ezopesa biso toujours assurance et azali kolo azali toujours kobatela biso yango esengeli na biso toujours tobanga ye mpo tozwa grâce oyo mpo gloire nekita kati na biso tozwa grâce oyo na kombo na Yesu Kristo. Ok. Dans tanga na 2 Chroniques chapitre 20 verset 15. Beaucoup ma mingi ya bozo bik et c'est vraiment important pour le 10e jour la mission ya victoire. Ainsi vous parle l'Éternel. Ne craignez point et ne vous effrayez point de voir cette multitude nombreuse, car ce ne sera pas vous qui combattra, ce sera Dieu. Ah ouais, déjà, ils ont l'assurance. Donc, on a n'y soto bondeli. Zala toujours content, toujours l'assurance. Na loba o assurance. Pour Yesu o sala ki na tango wana. O azala ki na Ancien Testament. Et puis azoko ba toujours na kosala lelo. Azoko ba na kobomba biso. Azoko ba na kobundela na kolongisa yo na makambo nyonso. Na makambo nyonso oyo leka. Na souffrance nyonso oyo etungisa yo na problème nini oyo etungisa ibomo ina yo mais yebe toza na mutu moko oyo abundelaka yo ezali lo ba assurance bomba verset yo so moni kambo yeli yo olobike Yesu alobaki car ce ne sera pas vous qui combattrez, ce sera Dieu. Donc, quand on a le créateur, yé moko nazali kota la bombe ina yo azako contrôler ngo, ceux qui s'attaché na ye, on s'attaché na loma na ye, on s'ala l'alliance na makila mwana na ye, on dimi Yesu Christ le corps bokozimo bikisi et puis yé akoya pour ça la défense. To quitter. Dans 1 Corinthiens chapitre 15 verset 57. Mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Malgré bien que grâce soit rendue à notre Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Donc, tout ça, Kokomi Sanzambe, oh, pour la liloba naye, oh, il a confirmé biso la grâce. Parce que grâce à vous, pesa meli biso, tozi ango.
oyo epesi biso victoire ezali na kombo na Yesu eza na kombo na Yesu oyo atikaki lola ye na nzoto na musuni aye aza ye moko nzambe me andimaki kokóma moto lokola yo mpo te aya kokita aya komimonisa epai na yo mpo asolola na yo makambo tozosolola lelo oyo parce que nouveau testament ezalaki Yesu alobi banda na Jean Matthieu, Marc, Luc, Jean etalisi biso ndenge Yesu abandaki koloba pe na kosala misala na ye na balwa na ye atikelaki biso balwa nete mibeko na ye nakoba kutu to toviwa so ntango lwa te me grâce na ye eza na kati na liloba nde na bomoi oyo ye ayaki nango na sa moi yango bazoconfirme biso donc eza baverset moko clé oyo kokondimaki Jésus Christ aza toujours na yo aza kobatela yo. Tala ndenge ayebisaki David apesaki assurance epai na David David tellement azalaki moto oyo azalaki kovanda kati na liloba na Nzambe azalaki kondima Yesu na kati na libota na bango mobimba malgré tala kaka moto moko bo bazalaki na bango koyebe te ntango mosusu yo ndenge otambolaka bakipaka na bango yo te mais eza na moto moko ayebi yo eza Nzambe eza na moto moko atya elembo ne kati na yo ezali Yesu eza na moto moko oyo akoma kombo na yo na livre de vie atangaka ngo jour et nuit ezali Jésus Christ eza na moto moko oyo asomba na makila na ye andima misalo yo saelaka ye andima komika bepai na yo oyo arekonetaka yo oyo ndimaki lokola mokonzi mpe mobikisi Jésus Christ de Nazareth oyo wana oyo kaka ye moko Nzambe wana oyo asalaki na kati ya Abraham lelo azosala kati na biso na nguya molimo mosantu na kombo na Yesu Kristo apesa biso ba arme nyonso donc arme wana ezali kaka ye moko Jésus Christ kombo na ye yango nde eza arme na biso ndenge alongisaki David lelo mpe azalakisi yo ke oza molongi na makambo nyonso na tango nyonso tozwi ya 10 jours soko landaki prière oyo tosalaki na kati na lune na kati na suite na kati na page na biso ya Facebook na kati ya YouTube donc yebeke oza na biso na bomoko yebake kolo akokisi posa bosenga na yo akwesi ba Goliath nyonso eza na 1 Samuel chapitre 17 verset 45 à 47 totangi David dit aux Philistins oyo eza liloba ya yo kotambola nango mpona kotalisa mongulu kasa azwa échec na bomo ino aza na bisika te ezala balie nini ya famille eza na bisika te lie na yo esi esalami na makila na Yesu Kristo mwana ntango abotamaka lobi tolobaki ke 9e jour na biso mwana ntango abimaka na limwaza na 9 mois abimi ale azwi abandi vi ya sika. Donc, Yesu pe 9e heure na ekulusu alobaki tout est accompli. Donc, ndime ke balions nyonso se katami na kombo na Yesu banda kotambola na victoire ndenge David azali koloba ba Philistia pa azaki l'assurance na Nzambe na ye na nkolo ya ndimaki lokwa mokozi biso pe toza na assurance toza ngo ezali Jésus Christ yango nde tokotambola na maloba na ye na pesi bino toujours histoire ya David. Tu marcheras contre moi avec l'épée, la lance et le javelot, et moi je marcherai contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu des armées d'Israël que tu as insulté. Aujourd'hui l'Éternel te livrera entre mes mains. Je t'abattrai et je te couperai la tête aujourd'hui. Je donnerai les cadavres de ton camp des Philistins aux oiseaux du ciel et aux animaux de la terre. Et toute la terre saura qu'Israël a un Dieu. Ngana otoza ba Israélite lelo ya tosoma ba makila mosanto sala alliance na makila mosanto motolo e katanaka ya famille wana balie wana ba ya lolenga na bango ya ba Philistia na bango ya lolenga na bango na ba loi na bango ya lolenga na bango na ba kutimi na bango ya lolenga na bango ya okeno kokoma ba kombo bisiko bino boyeba kite kola sakati yango lelo na kombo na Yesu tambola na kombo na Yesu Kristo makila mosanto ya Yesu Kristo efutela o nyongo ya ko récupérer ya ko bibisa esko zali et pesi o victoire et sali non alliance ndenge mwana kangama na mama ne na libomo na alliance ya singa mutolo lelo kangama siko na alliance ya makila na Yesu Kristo e kanga pe mutolo na yo kola koti sa o makila sika kola koti sa nyoso asika kola renouveler nyoso na yo parce que
dans le baka nani mosisa ekangisa mama na mwana neza iko memela biloko mama azali kolia lelo pe biso pe to kanga masiko na makila na Yesu ko comme ça biso moko to lia nde bile ya Yesu oyo ekopesa santé ekopesa vie ekopesa biso makasi ekopesa biso joie donc toza na kimia donc eza makila na Yesu lelo kanga malango ndima yango zwa yango ndenge baki kewa komela makila na nga komi moko na nga otozo makila na Yesu ndime tozotama na victoire Jésus Christ est là et asa notre Seigneur et Sauveur biso tozo kende ko bunda na ba epe na baninte tozo kende bunda kaka na kombo na Yesu na makila na Yesu yango nde victoire na biso Yesu atikelaki biso alobi akorenonse ka kombo na nga ye wana nyonso to akosenga akozwa akondimela nga kaka comme ke nazali nzambe kati na ye akozwa lobiko akokweyisa ba Goliath nyonso to wana. Alors to continue aux animaux de la terre et toute la terre saura qu'Israël a un Dieu. Et toute cette multitude saura que ce n'est pas ni l'épée, ni par la lance que l'Éternel sauve, car la victoire appartient à l'Éternel. Et il vous livre entre nos mains. Bandana koniatela ye, parce que apesi yo makoki wana na katali 19 bandana koniatela ye parce que ozotambola na victoire na ye kotali so liloba victoire oyo kotambola nango kombe ko de gauche à droite telema kaka na kombo na Yesu telema kaka na kombo na Yesu parce que awa David alongaki kaka na kombo ya Nzambe na ye alobaki l'Éternel le créateur des cieux de la terre et l'Éternel le cieux de la terre ayaki su na sa moi ayeko sa so alliance alobi na pesi bino kombo sika o bokosa nango assurance eza kombo na nga Jésus-Christ de Nazareth parce que babaki un enfant nous est né un fils nous est donné et toute domination il posera sur son épaule. Donc, et puis, balobi, Marie ya kozwaze mi akobota mwana ya kobota komona yeba kobengi Emmanuel Dieu parmi nous. Dieu bolibisa azali akobota mwana akoza donc azali nzambe kati na biso donc ezali lo bana nzambe donc Yesu wana nde nzambe wana yaki azo représenter kolo na lola ezaye mwana na nzambe mwana pate un Dieu sans tache azali mwana pate azali na défaut bokote et pas ina batikala iko buka ina mabe mokote ba yiko condamner ye mais ka pola tina ndimaki condamnation wana ponga na yo tokoma ya ye po racheter biso ye wana ndo kotambola na ye les problèmes ni ne koyela yo ye beto sili kozwa victoire eza na kombo na Yesu victoire eza na makila na Yesu victoire eza kombo oyo yambi kombo oyo ndimi liloba oyo ndimi eza liloba na Yesu oyo abaki que je suis la parole je suis venu dans le monde donc parole wana eza ye moko Yesu akomaki mosuni ayeko fanda kati na yo lelo soko fungoli motema na yo ozotambola na ye yebeke oza molongi bakoyaba nzela moko bakopalanga na nzela sambo ndenge liloba na Nzambe elobi parce que oza na Yesu kati na yo esika Yesu azali ezali absence ya diable nga na ye kaka kopesa Nzambe apesi ngai pour la victoire ya 10e jour na biso pour na clôturer libonde na biso ya 10e jour yango tozo clôturer on a parole ya confirmation ka parole ya Jésus Christ ndenge kola fungolaki rouleau na kati netonga lelo nga pe nazo fungola rouleau ya parole de vie parole assurance parole ya victoire ya Jésus Christ de Nazareth pour te partager na bino longo pour na kotambola nango. Mais dans toutes ces choses nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Donc na makambo nyonso tozali balongi na oya linga biso nani yango alinga biso ata kutu papa aboti yo akolingo lelo lobi atiki yo ata mama aboti yo akolingo lelo lobi atiki yo tomona basango ba mama babwaka bana tomona basango ba papa batika bana tomona basango ba yaya basundala baleki tomona basango baleki bawangana ba yaya tomona basango bana bawangana ba yaya ba mama tomona basango babosani quand même bosisa epa yo bautaki babosani quand même epa yo mais ezana moto moko
o jamais akotikala ko wanganaka yo akotikala ko boya yo akotikala ko yina yo ezaka Jésus Christ eyaka Jésus Christ parce que alingaki biso ute bandela mokili alingaki biso tango yo nano koti na libumu te koyana ko bandina ko za forme te bango ya lingaki biso azaki toujours kotala azobaki o azokende bo azokende akendo kuta makambo boy donc azaki déjà a devancaki biso déjà asa préparaki terrain nyonso parce que yebaki déjà que mabe eza déjà o moto alukaki ko déjà na kata jardin de on ndenge nzamba lo ba ki na regretter pour na sali moto mais atalaki alobite il faut na devancer toujours ngai il faut na kende. Donc, quand azalaki déjà, Yesu azalaki déjà, azako préparer mission nende na koyaka po ya ko libérer yo. Yango babita mu 9e heure kokaki, rido etonge pasukaki, na bakufi basekwaki. Ba bazalaki déjà condamné ba kangamaki ba se oyo ba kangamaki na nkunda. Abikisaki amataki na bango. Donc ndenge moko pe lelo ngai na yo toza kobika na kombo na Yesu Kristo na maboko banguna toza te na kana bango toza te parce que tondimaka nde Yesu tokumisaka nde Yesu totambolaka nde Yesu nani yango atambolaka na bataillon na ye ati akende kowanga na bato na ye o bazako kokamba ye balobi ba Philistia bazaki ebele na groupe na bango ba bazaki toujours kwa na motu na bango bazaki surprise obundela bandeko na ye ba kufa te nde Yesu pe abundela kabiso ne Yesu pe azako batela biso ne Yesu pe azako bomba biso banani ba o bandimie comme Seigneur Sauveur ba o ba s'attacher nae ba bazako tambola na somo pe kolenga ba bazako boya mababibi batiki mabe ba oyo bazako gumbe melaye en esprit en vérité et ça ka teke na yebi Yesu ke na église mais misala na yo osana no bazo wela na ngona mutu wana oza toujours baza koluka mutu wana zo wela toujours pour à détruire yo zo ngela toujours misala na ye mais mi boya mobimba mi boya nyonso kangama na Yesu parce que pas na Yesu nyonso yali nde okozwa victoire parce que Yesu alingaki yo Yesu aponaki yo Yesu ayebi yo alors ndime que victoire ezotambola toujours elongo na Yesu na banani na ba oba kangamile parce que alingaki yo nano koti na libwa mama na ote alors okanga verset oyo otiango toujours ezala verset oyo kotambola kalango pona tina koyeba elonga na yo na kati na Romains chapitre 8 verset 37 tokiti na 1 Jean chapitre 5 verset 4. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde et la victoire qui triomphe du monde c'est notre foi. Alléluia. Victoire et ezali ko triompher mokili eza foi. Est-ce que vous dit ma parole dans Zambé? Qu'on demande ba bandimela ka Yesu na kati na livre ya Hébreu 11 ans bilombe la ya kondima batem nano ba mona kite bandimi nano bazwa kite bandimi mais yo zelaka nano pondima kaka il faut mona faut vivre il faut obika bika mane babakana kena liboso pa pasteur wana yende soka bwakelinga mai na biki yende soka lobi boye yende soka sopelinga mafuta na biki yende soki abwakelinga mungwa na biki yende soki akamati papier na ya pesinga ba verset kita te kondima na yo na kombo na Yesu yango nde victoire na yo yango nde lobiko na yo yango nde victoire na yo yango lobiko na yo. Parce que Yesu awuti na nzambe Yesu abotami na nzambe awuti na kati na nkolo awuti na lola donc esika oyo makambo nyonso ebandaki yango ba o baza ko Bible baki ba o bazo tatola Yesu ba yebi ye ke azali awutaki epai na papa nga nazo tatola misala ne pona awutaki na yebi ke awutaki direct kuna donc azali mokonzi nanga aza kolo nanga aza nzambe nanga azali mobikisi nanga aza maître nanga aza médecin nanga aza ami fidèle nanga aza amour nanga aza yaya nanga oh Jésus Christ aza nyonso nanga aza chef nanga et aza trésor nanga aza victoire nanga azali naloba nini donc nyonso ya malamu ye aza mpo na ngai alors kombo na ye aza esengo motema na ngai aza amour na ngai. Donc amour nanga donc ami fidèle amour nanga libela eza Jésus Christ de Nazareth. Alors ba o nyonso
ba on nyonso baza na kondima eke ye aza mwana nzambe bayebeke baza na elonga basi balongi nyonso so reconnaître que Jésus Christ a mwana nzambe aza nzambe kati na yo atika molimo ne mo santu po e diriger yo e fungolela yo makambo tozotanga lelo e yebeke oza deja olongi mokili parce que loba nende kofanda kati na yo molimo na ye obanda kote biso ke oyo yango te dekolanga oyo ezali accomplissement au kola azopesa biso na 10e jour pour na koyeba kotambola toujours na assurance pe na victoire et que il est vivant aza toujours nzambe azali kobatela biso kodiriger biso pe na destinée na biso aza koprendre soin na biso. Ok, tokiti na psaume chapitre Psaume 118 nanga alingaka ngo mingi ya so mozita botangi yango ta musu mobimba parce que album nanga on a le bien na kati ya Amazon ya wesimbanga makasi Psaume 118 eza na ba verset moko eza kitoko penza mais awa nazo chango toujours na chapitre Psaume 118 chapitre 6 et 118 verset 6. Verset 6 est le Bible. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? Donc l'Éternel est pour moi. Nakobange lo côté po nzamba zali po na ngai. Azakati na ngai. Nakobange lo côté eloko nini oyo moto akoko saela ngai. O nzambe na ngai ko sala te. Nini yango moto akopesa ngai. O nzambe na ngai akopesa te. Parce que moto akopesa ne yo siko lobi omona pa bote le poso société. Akopesa siko lobi omona pe aller a changer les face. Mais kolo na yo soka pesi po na libela. Amwe kaka yonde okabwana na ye ndo kozangela nyonso. Mais soko oza na ye tout le temps yebeke nyonso yo kosenga okozwa wepa na kolo parce que okuta wepa na lobi nazanzela. Je suis la lumière du monde. Nazali le pain de vie. Azali pape kwanga sikani ni yo koyoka nzala. Nanzela kotambola aza kongengisa nzela na yo. Aza le chemin la vie. Nzela ememaka na vie. Okotambola na nzela ozokuta nyonso tout bien parce que muta otambola na nzela eza lumière aza toujours na bon moyen aza toujours la joie parce qu'azo mona biloko nyonso tout azo ba ke libule ezali ado donc aza tout donc moto ko pesa ngote ata kutu mama aboti akolo pesa yo nzela ta paso elo nzela bimanzela lobike bana akotambola na nzelo akoye bisoka ke mwana nga keba mokili eza bo mais ke abima panda azala liboso yo pa kiso so tambola akotamema otango za na mwana muke ta musuku de mona pa bosali na so sola neta musu na telefone ta kipiba kamne mwana obungi na nzela mais Yesu azawa na za kobate na nzela aza kobomba yo aza kobatela yo aza komema yo na destinée tia komisa yo mutu munene tia komisa yo ba roi bo bakote wana wuti na zamba et pas bimeli bo yebite sodi mais aza toujours wana parce que pona otalisa munene na nzambe zambe nde mutalo le sika wana zamba wana kwa komisa mutu munene bando diriger David baki azaki na sola ya kopola azoli basola ba meme mais kola moneka ke ye wana kola aza plus na besoin motema azaka besoin makamususte motema komikisa liboso na ye pe motema respect ya kobanga Yesu respect na ye ezali liloba na ye est-ce que chaka en pratique yango nde muto osala ke non kolo azala toujours wana pona kopesa yo elonga ndenge mukanda na nzambe ezoloba awa. Alors moto akokosaela yo te oyo Yesu akosaela yo moto akosaela yango te mpona oyebake moto akosaela yango te so oke na mbete hôpital moto wana azalaki na yo aya otaloka miniti moke alelobi akei ntango mosusu mpe akozonga ne lisusu te akei atiki ayebiki azokontinue makambo na ye yo na ye bosilani kaka ntango bobima mo nayebiki aske aza na bonne santé aske ona kozongela cope na ye wana azongisi epa na yo mais Yesu te Yesu ata na mbete hôpital aza na yo Yesu na mbete hôpital otikali butu azotala baminganga aza kocontrôle na mbete hôpital balobi ate soin intensif soki ndenge nini ye aza toujours kopiriger aza kotia toujours perfusion na ye azozongisa makila na mai nalobaka biloko toujours onga moko na viva yango wana ata toyelaka bino yango moninga kokoma tiki yo ndenge moko pata kutu mutu so akufi babibi eke mutu azokontinue na misala na ye ntina kati ya tombo bazolakisa ye filme na ye ndenge azokende epa nini akokende so ozalaki na Yesu azokontinue na komema yo mais
ba obayi kotika oba suki ka wana ta kutu mwasi to mwana na yo asuki ka wana to mobali na yo asuki ne ka wana alobi ya okende malamu alikuti ko prononcer sute ke dongo ke yo kanisaka nga lingi te alobi to so kufi okomi na monde bususu akabwani na yo atiki yo poso ka alobi abando mwana eti yo so bimela ye me Yesu te tolinga Yesu tokangama na Yesu. Donc Bible confirme biso ke ezate na moto da ko salela biso kaka Nzambe kaka Yesu. Alors eza verset moko eza vraiment clair capital parce que dans Psaume 118 000 l'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Nzamba za pona ngala ko banga te yo soki nzaloleli aloke ko gumba mela bato soki ozangi ya boyo ozangi ko gumba mela bato soki basaleli yo makita kuna yo ke ko gumba mela bato tika Yesu azali pona yo. Yesu aza pona yo alobi banguna na yo bakoya bakizela mo bakopalanga na nzela sam kobanga te yo telema simba liloba na Nzambe simba Yesu azo combattre le bon combat ye wana ka ndia ko blongisa yo na le bon combat oza nango. Alors asa pesi biso victoire na kombo na Yesu na makile takaki na ngoma na Golgotha banda na komela makila ya Yesu banda na kolia liloba na Nzambe za nzoto na Yesu ekote Yesu abisike fanda. Haleluya, alléluia. Mais l'Éternel est avec moi comme un héros. Wana tokiti na Jérémie ha na oki mapala ngai mulaja yango wana ba bébé bazoya na ba action ya kokumisa Nzambe mingi. Alléluia, alléluia. Yesu ayoka soni pona yo kangama na liloba na Nzambe tambola na liloba victoire. Yesu aza elongo na yo. Jérémie 20 verset 11. Mais l'Éternel est avec moi comme un héros puissant. L'Éternel est avec moi comme un héros puissant. La bandée sur l'Éternel est avec moi comme un héros puissant. Pas comme un héros kaka, mais pas comme un héros puissant. Azali kati na yo, kati nanga. Oya misana kolimbisa. Nanga venga yangote. Ezanga nde na meritaki. Yes, Masia. Un héros puissant zakati nanga. Zambe monene oyo. O aza puissant. Soka alobi liloba moko nyonso ekokisami. Alobi liloba moko nyonso eza transformé. Alobi liloba moko nyonso na yo ekomi ya sika. Alobi liloba nyonso ya yo eza renouvelé. Yesu wana éternel oyo. O azali le créateur de cieux de la terre. O atikalo la ya na se. O azali liloba suka vi na yo. Kangama na ye. Yenda za puissant. Pona destiné na yo ezala kitoko ezala kongenga ezala kobonga. Tozo proclamer kaka victoire. Yelonga makila mo santo ya liloba de na bomo na biso liloba kaka ngana za bezo ka bokanga liloba bomela liloba bolia liloba yowana liaki liloba yowana melaki liloba liloba komi na libumne ekomi bololo liloba bandiko bundama ti liloba bimi bandiko sanzama bandiko kene kolba na kati ya cette église mabele